Deplick mpe komona ye ndenge ayembelaka line na ye, déjà cachet na ye auta déjà na nzela ya mpe na nga Fally Ipupa. Donc voilà, auta déjà na nzela Fally Ipupa. Ntango wana déjà nga image na nga ezalaka baFally naka, déjà Fally trop naza bavie na nga, baHéritier Watanabe trop. Eleki mpe kolobaka te mpo ozala musicien, fo komaka kointerpréter. Bato mosusu baza na ntina kointerpréter te, mpo parce que akobeta nzembo ne moko boye, déjà esaccrochaka nango. Donc soki abimi na public boye, motu moye asenga ye nzembo wana, interprétation eza mpe te, asengi ye directement nzembo na ye mo oyo oyo déjà mo déjà ke esimba nango déjà. Donc voilà, rumba eza kaka rumba, tous les musiciens betaka rumba, mais elingi koloba te ke musicien na musicien ezalaka na, comment dirais-je, azalaka na, bon, à part style, azalaka na énergie na ye. Donc nana peut-être moins énergie, aza énergie, aza capable ya kos'adapter na bastyle tout. Nde singa boye nakoyebi biso tokona kodansa babebe, naza capable koyemba mpe baafro. Donc émission de variété musicale. Nous sommes là pour Merci à toi, Cédric Funga, qui est à la réalisation. Merci à toi qui est là pour travailler pour cette très belle émission Crescendo. Merci également à toi, Albi, pourquoi pas à Madame Suzanne Bakia. Merci à mon boss Charles Mboutambutu Luanga, l'homme de l'intérêt général, pour ne pas monopoliser à Marcelo. Balingaka yo jazz solo amo apa tokota vraiment na ben ya lisolo na biso. Merci beaucoup. Premièrement, nakosenga merci na ngai liboso na Nzambe oyo asali biso, asala ngai jazz solo mpe. En plus, merci lisusu na mon boss Gauthier Bele, le roi d'Angleterre, millionnaire à livre sterling, millionnaire à livre sterling, l'homme fort de la planète Terre. Nakosenga so merci na le boss Lucien Mongela. Nakosenga so merci na ngai na vieux Dark Mazamba da Cruz. Quant à moi, nakosenga so merci na présence ya mon ami Afrika Embe, donc Kenny West, toujours présent. Donc mpe merci na banzambologie mobimba ndenge toza boye. Donc voilà. Banzambologie nyonso to baza présent. Juste solo, s'il faut nous parler de vous, bato oyo bazolanda biso, bakolanda pour la première fois na émission na biso, bayeba mwa mokie historique ya jazz solo, mwa lisolo ekosala biso bien. Jazz solo abandi wapi, awuti wapi, ekosala mpenza bien na batéléspectateur. Merci beaucoup. Bon, mingi nazo message oyo plus na bato bayebi nga te, mais bango bayebi nga, bayebi ke oyo avandi awa eza jazz solo kibonzambologie, moto abeta likimbi, moto abeta bolingo pipipiloli pa Didier Lacoste. Donc eza nga jazz solo mpe moto ayembi mboka mawa, moto ayembi Lumumba, chanson eza na miti oyo ezobeta na miti oyo. Donc voilà, donc nazala nanga na palais. Didier Lacoste ndazwa ngai na ba 2000 oyo 2012, depuis 2012 na ebembe ya pompe Chiko Mandala, Degoric Mandala, nde nakeka kuta Didier Lacoste, nabeti likimbi, nabeti bolingo pipiloli. Donc tobeti vraiment biloko ebele. Nde lelo ozosala toujours carrière solo na ngai. Nabimisi deja mboka mawa, danse babebe. Miniti oyo toza na Lumumba, chanson ezocartonne partout. Nayebi ke yo moko ozomona. Nayokaki son yango déjà, tokosolola yango. Lumumba oyo eza déjà na baplateforme nyonso ya téléchargement. Ntango okendaki pa Didier Lacoste, bino na baparfum divin, banani bayaki liboso? Nga nakuta baparfum divin, nakuta baparfum divin, nakuta ba Blaise Créateur, nakuta bachinois, nakuta ba presque baya ebele, baya ebele. Tout à l'heure là, outi kolobaki no osinya babiloko ebele na kati ya orchestre ya Didier Lacoste. Osinya neti batitre nini oyo? Parce que nazalaki na Parfum Divin avant yo mpe awa, toyambaki, tozala na une émission awa, asinya batitre ebele. Yo, batitre nini oyo osinya vraiment? Soki baboye, bato balingaka bangando, bafani ya Didier Lacoste. Bafani ya bangando, nga nayebi kaka bawarrior na bagaulois na baspiritas, bavillageois na bawazalendo ya koko nanga tata Mobici Adolphe Dominguez, apesi bango te ya Didier Lacoste. Ekoma bangando la, c'est-à-dire ozala nkombo mo boye eye na nsima mpe ngai ya. Donc yo, na batemps nyonso to oyo ozala wana, otika koyoka appellation wana ti ya bangando, batikala jamais koexiste? Natikala koyoka ngo te. Bongo yango nabi kozala mpe ngai nde mo wana eresiste. Donc voilà, natikala même pas ta koyoka na compagnie mpe na nga Didier Lacoste na mwa makambo ebele, makambo ebele na ede na baarrangement ndesi nzembo ya bolingo mpe piloli, eza bachanson mpo na yeda ye na studio, ndeti bachanson bango balikimbi, eza banzembo ebele, bachanson mosusu kutu bakolela ekeseni. Donc ya boss Patient Mobila Kasongo depuis Lubumbashi. Donc voilà. De retour, obénéficie na nini? Bénéfice na ngai pa Didier Lacoste, kaka kozala pembeni na ye, kozala pembeni na ye, bamayele nde mosusu oyo azala nango ya malamu nazwi, mabe nde nabwaka yango deja na mai. Donc voilà. Donc ya mabe obwaka yo na mai, obénéficie na eloko ta pa kaka kozala pembeni ya Didier Kozalaka Lacoste? Pembeni ya Didier Lacoste, yango bénéfice na ngai ya mwana. C'est tout quoi. Yo ninga ebende aloba bénéfice te. Na ntango nyonso tosali na Didier Lacoste, obénéficie na eloko te? Oreprochaka ye na Non. nini? Eza déjà kozala pembeni na ye, eza déjà grand bénéfice mpo na nga. Oreprochaka ye na nini? Bareprochaka mokolo te, ya mokolo. Oh, peut-être remarque elo mo omonaki no te ya mabe mpona vie na yo, peut-être ekoki kosala ke non, à travers cette émission ayebaki no ate eloko fona arrange yango. Mpe remarque, basalaka mokolo remarque boye te ya public te, basalaka mokolo remarque pembeni, toza bino mibale. Donc voilà. Ozwa déjà temps ya kosala yango? Bon, wana vie na ngai, vie na nga sans rancune, ozalaka très à l'aise, nabengaka ye, voilà, makambo ya ngai na ye. Vocal nini osala na kati ya groupe Didier Lacoste mpona kosala plaisir na bato nyonso bazolanda biso? Nga bayebelanga nde mingimingi na guitare. Nga nabeta balikimbi, bagita bolingo pipipiloli. Donc voilà, nga bayebanga mingi na Donc guitare. Jazz solo, bainstrument tout toyoka wana, eza yo nde moto osala yango? Mais ngai nde nasala. Ah bon? Oui. C'est moi. Eloko nini sikoyo esali kino ozalaki daya na kati ya nsima, mpo babengaka bino bato ya nsima? Bato ya nsima, eloko nini esali kino Jazz solo adécider kino te alongwa nde moto ya nsima, akoma nde moto ya liboso? Bon, premièrement, ngai bokoki kotia nalingaka même pas ke bobenga ngai moto ya nsima kaka. Non, ngai vraiment naza artiste. Par rapport à quoi? Nakomaka nzembo, nabetaka guitare, nayembaka. Voilà. Mais rôle na ngai na banda kojouer na orchestre ezalaki plus oyo bato bayebelanga ezalaka guitare, mais na banda osala makambo ebele na kati orchestre. Nde nazalaka bongo avant concert ebanda, nga banda okende déjà bien avant na concert, nanolandela baarrangement, mama na instrument. Donc nga ndimba nanolandela, donc nanojouer rôle ya directeur artistique. Donc c'est un peu ça. Donc yamoni nalingaka te bato olingaka kena ozalaki guitariste, pourquoi osali boye, okomi, comment ça fait si okomi lisusu chanteur? Donc voilà, ngai nazalaka déjà chanteur. Eza baémission mosusu, bastudio mosusu koleka ngai na vie na ngai, tobana oyemba ngai na ye. Parfum d'hiver aza te, Chinois aza te, Blaise Créateur aza te, Dais aza te, tozalaka ngai na ye, toyembi mpe biso mibale. Donc voilà. Motivation wana ya kobima, kodécider kino te lelo kino natiki nanga makambo ya guitare, namipesa mingimingi vraiment na voix, eutaki wapi? Merci beaucoup mpona question tuni ngai. Ya liboso eza nano vision na ngai. Déjà nabotama déjà artiste musicien, nabotama chanteur, nabotama guitariste, compositeur. Ezalaki ta na ngai nde kokaki esengaki nasala makambo na osala, nabimisa bamambo eza kati oyo bato mosusu banoyeba yango te, na dévoile ngo na miso ya bato. Donc voilà. Kobimisa yango, Jazz Solo, charge wana badidi Lacoste bazalaki nango ya kosala mpe bino po lelo boza boye, est ce que okokoka kosupporter quoi ekulusu ondimi lelo pena kokamba bandeko baa na nsima no équipe oyo lobilobi mpe ozala fier mpe na bandeko kena te a bato oyo naokamba, eza nga nde moto nabimisa bango, charge wana ya kozala leader? Eza, c'est pas facile, mais eza facile te, mais tellement eza déjà nzela oyo nga nakenda, donc mpo na nga namona eza nango facile mpe nazala déjà na motema wana. Tala lelo omoni baseke seke, omoni na clip. Donc voilà, lelo lobi omona Saint Solo, grand soliste ya mboka oyo, ye Saint Solo, oyoka Merdi Piano, omona ba Shadak Bas, bakisembe tempo. Lobilobi omona su na lelo mo jeni mona obeta, omona Libanaise, ye nabengi Libanaise, abinaka makasi, eza danseuse moko te na Congo na miniti oyo obina nde Libanaise aobina, na ndimi te oke Libanaise aobina. Donc yo mo otomona ndenge nsima na ndenge, donc baza vraiment baprofessionnel. Baza vraiment baprofessionnel. Merci, artiste télévisé, za radio te, fidèle ami téléspectateur, nous allons vous proposer de suivre cette chanson que l'artiste va nous proposer. Nayebi te opropose biso nini mpona faire plaisir na bato nyonso to bazolanda biso na Pôle Nord Télévision. Nayemba nanu chanson ya mama na biso, ma babengo nani, Kapakeme Mbiabel, babengaki mamu national. La Cléopâtre. Mamu national mpe ya sonam, la Cléopâtre. Donc mère na biso Mbiabel, c'est solo nadi piano teleka. Pour faire plaisir à son Excellence Charles Mbouta Luanga, pourquoi pas à celui qu'on appelle Madame Suzanne Bakia, le conseiller du chef Papa Guy, pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Christian Soara Deo Makela, Christian Tsimbi Sekeseke. Je vous propose de suivre cette très belle mélodie de Maman Liabel à travers la voix de l'artiste Jazz Solo. C'est parti. Biso banzambologie, mon boss Gauthier Mele, le roi d'Angleterre, millionnaire à livre sterling, Kenny West, c'est bien. Oh mama, oh mama, oh mama, bato bakoloba ye, bato bakoloba ye, boye ye, boye ye, boye ye. Bato bakofinga ye, bato bakoloba ye, kima ye, boye ye, kima ye. Afi Kaimbe, mon boss Gauthier Mbele, le roi d'Angleterre, millionnaire à livre sterling, l'homme fort de la ministère oyo biso banzambologie, Dadi Piano, Yora Simon. Liputa moko etuluki ya na mwana bantu mama kimoni oyo nakomona lelo, banalingi kotiebele nanga bakotanga bakoloba na kima te na mwana bantu mama. Ah, ah, nga naleli, ah, ah, nga nalembi, azali papa ya bana na nga. Ah, ah, nga nalembi. Liputa moko etuluki ye na mwana bantu nanga kimuni oyo nakomona. Kofi Kayembe ya motema, mama bana, ata balobi na kipa te, nalinga yo na motema. Gautier Bele ya motema na ngai, bebe na ngai ya Kenny West. Bato bakoloba e, bato bakoseka e, boyeye, boyeye, boyeye ma. Bato bakopima e, bato bakotonga mama, mama, ima ye, boyeye, boyeye. Gautier Bele na ngai ya motema. Merci beaucoup. C'était là la chanson Boyaye de Maman Biabel, interprétée par l'artiste Jazz Solo, qui a fait plaisir à tous les téléspectateurs qui sont en train de nous suivre à ce net moment. Jazz Solo. C'est quoi la magie na voix na yo un peu de le poso kazo landa biso awa, un peu de cap na kati, un peu de qui pombania? Ah bon? Ezali na kati ya voix na yo. Ah bon, eza nakoloba eza kaka ke travail, kaka eza travail. À part ça, eza likabo Nzambe apesi ngai, eza mpena kati na ngai ya fonction nature te, eza vraiment naturel. Effort nasalaka ezalaka te kotravaille di kanda. Omoni nga na batechnologie boye to nalingaka mingi travail esika musique ezali, nabeta, nayemba, donc voilà, donc nalingaka vraiment musique. Donc, Bainspira yo, c'est des artistes comme Nuance et puis Cap? Mais mingimingi nde Fally Ipupa. Nga vraiment natravaille Fally Ipupa makasi, po bavie wana ntango bazobeta na baquartier latin, ntango bazobeta na Quartier Latin, biso tozali bapale, totala bango, tolanda bango, tozoyoka bango. Donc bazali parmi bato bainspira biso ti lelo. Inspiranga kaka na banzembo na ye kitoko asalaka. Donc voilà, surtout Fally Ipupa. Depuis que souvent oza moto ya liboso te, bato ebele balobaka bongo. Bon, depuis kaza mpe grand chanteur, ayembaka bien. Donc soki lelo timbre na nga, bato mosusu baba non, naoyemba lokola Deplick, eza vérité na biso. Donc eza vérité na nga. Deplick mpe komona ye ndenge ayembelaka, line na ye déjà, cachet na ye uta déjà na nzela ya mpe na nga Fally Ipupa. Donc voilà, auta déjà na nzela Fally Ipupa. Ntango wana déjà nga image na nga ezalaka baFally, nayoka déjà Fally trop, nayoka bavie na nga baHéritier Watanabe trop. Donc voilà. Oti kointerpréter Mama Mbiabel tout à l'heure là, bato ebele balobaka kino bavoix ndeti bavoix na bino boye, bozalaka makasi te na interprétation. Ah, eza kutu kaka Mama Mbiabel te, c'est solo bonanga de deta na la mapeza na ngai ya bomwana. Ils ont écouté cette chanson là pour faire plaisir à tous ceux qui sont en train de nous suivre à travers le plus 243 République démocratique du Congo. Pourquoi pas tous ceux qui nous suivent ici à Kin, au Congo Brazzaville. C'est pour vous. Nzembo nazoyembela yango Afrika Yembe, mabos Kotiebele, le roi d'Angleterre, millionnaire à livre sterling. Bachance na ngai ya bomwana esilinga kaka likolo ya liloba. Fidélité mama, zelaka, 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 yoyoyoyoyo. Baninga nyonso babalaka te, koma makila nakoma finike makite yoyoyoyo. Balobaki kobala ngai, kimobange komi mobimba ye. Espoir ekomi. Nazalaki mayelaka koma bolingo ekomi yose, ebongaki oyebisa ngai ya bebe bebebe mama mama. Torena frère, nazalaki kaka mwasi. Sisi, nga aliaka nyonso, nga akotaka tu, nga koya mpe na ye, nakoyemba mpe nani. Namoni lokola ndoto, maswa matiki libongo, natuni se na bandeko bangai, toke toke, boyebi yango. Nga akotaka nyonso, yembaka nyonso. Namoni lokola ndoto, masuwa matiki libongo, natuni mpe na bandeko bangai, bayebisinga batiki kini maleko. Natombola loboko mpona elangwa, napesa mwasi na bana mbote. C'est la magie de l'artiste Jazz Solo. Artiste, okatenga kutu na question na ngai par rapport ya lex wana bato basalaka par rapport ya bavoix na bino, est ce que okoloba ni vraiment? Bon, mingimingi eloko na oloba vraiment na bato basala baanalyse wana, premièrement, nga naza vraiment chanteur, naza artiste complet. Donc ndenge bato ebele balobaka vrai musicien quoi, donc nga vraiment naza musicien tout complet. Donc ntango osala baanalyse wana, mpo botalaka mpe baartiste ndenge bosala baanalyse, parce que nga abetaka guitare, nayembaka. Premièrement, directeur artistique, nga aza directeur artistique. Moto déjà abetaka guitare aza déjà moto asimbaka orchestre. Donc premièrement, nabotama nango na kati na ngai, eza likabo Nzambe apesa mpa na ngai. Donc voilà, donc mingi kutu oloba te. Interprétation eza na impact na vie ya un artiste musicien, interprétation, po parce que lelo bato bakomi kolobelaki no ate artiste X aza trop na interprétation, mpo tomona na réseau sociaux lelo tuna azala pembe, bato mosusu Ferre Gola aza trop na bainterprétation, biloko akala trop ya ye moko azala makasi nango, tuna kufa beta yango boye na boye. Est ce que interprétation eza vraiment na place na carrière ya artiste? Si, interprétation eza très important. Yango epusaka artiste aévolue lisusu, azala susu costaud, azala su makasi. Eza lokola nga bino, nayembi bamama, si nayembi bamama Mbilia Bel, nayembi ba Pepe Kale, parce que donc kotravaille nde nayembaka bango, yango epusaka nga lisusu, ezofungola nga bacode vocal, ezofungola nga baniveau oyo nazalaki, oyo nabandaki kokoka te quoi. Donc elei mpe koloba kaka te mpo ozala musicien, fo koma kaka kointerpréter. Bato mosusu baza na ntina kointerpréter te, mpo parce que akobeta nzembo ne moko boye, déjà esaccrochaka nango. Donc soki abimi na public boye, motu moye asenga ye nzembo wana, interprétation eza mpe te, asengi ye directement nzembo na ye mo oyo aye, oyo déjà mo déjà ke esimba nango déjà. Donc voilà, nayebi ke musicien tout oyo aza bon artiste, oyo aza grand artiste, asalaka interprétation. Donc tous les musiciens, j'espère que bamusicien tout basalaka interprétation. Bamusicien tout basalaka interprétation. Merci beaucoup pour la réponse, artiste, et c'est bien. C'est quoi kibonzambologie? Kibonzambologie eza, nakoloba eza kibonzambe. Nga na nanga mwana Nzambe, nayebi nanga boye te, nayebi ye te, donc nanga mwana Nzambe. Kibonzambologie eza biso nde banzambologie, eza bato nyonso, po mokili eza ya Nzambe. Est ce que ebike mokili ya Nzambe? Oyebike Satan aza mwana Nzambe? Natuni question, oyebike Satan aza mwana Nzambe? Mpe mpona kaka ndako azocomprendre, azoyanola yo. Les grands réels, yoyebi te ke Satan aza mwana Nzambe? Nga natuni question, yo mpe répondre nga. Yoyebi te ke Satan aza mwana Nzambe? Satan aza mwana Nzambe, parce que dike mokili mobimba ezala ya Nzambe. Yango moni nabengaka mwana Nzambe, kibo nzambologie. Donc na généralisa tout. Yango moni makambo oyo naosala, ozokaki Pepe Kale, ozokaki Mbilia Bel, ozokaki Fally, ozokaki Ferre Gola, ozokaki Héritier Watanabe, même soki Gims, okoyoka yango mpa na ngai. Ah bon? Oh, mais oui. Soki bonzambologie eza kati na Nyonso, naza na bato nyonso, eza kati na. Parlons de Bweta Kumba, sorti depuis le 20 mai de cette année. Déjà à peu près un mois, na quelques jours, Kibonzambo, Bweta Kumba. Pourquoi Bweta Kumba? Bweti banani? Mbotakumba vraiment, franchement, nakani jimoni génération na ngao bango mpe nakani na kachi. Génération na yo. Kachi yo moko mona Lumumba te na miso, oyebisanga nzembo nini na miso eza mpena na gembo tokona Lumumba no yo Lumumba. Pour faire plaisir à celui qu'on appelle Deo Makela, Christian Tsingui, Seke, je pense également à toi, Pressé Nunga, Moussali, je vous propose d'écouter cette très belle chanson, Lumumba, et pour faire plaisir à vous et ma téléspectateurs. Et bon nom, c'est très chez Weta. Nakosala plaisir, je vous fais plaisir, Afrika Yembe, mon boss Gauthier Bele, mon vieux Lucien Mwangela, mon vieux Dak Mazamba da Cruz. Chanson na yango oyo bazokamwa, bazokamwa, bazokamwa ngai, bazotuna, bazotuna e Nzambe na ngai, yango nakufeli to nini? Bolingo Gauthier Bele Bele okotanga na kaka motema, nazwaka yo lokola berger d'univers des amoureux. Bolingo ezali nde problème, nga na yo toza se famille. Gauthier Bele, bébé, bébé, je vais t'aimer. Bolingo nabalaka yo, bébé nanga o bébé Gauthier Bele, nalingaka yo na ntina lewa, nalingaka yo na ntina bele, ozalaka bien, bolingo na ngai vraiment osepelaka yo, bébé Gauthier Bele, oza lokola ngonga ebetaka na ntongo, ebetaka na butu, na français babengaka ngo cloche. Gauthier Bele, oza lokola ngonga. Zambala, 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 ngongango elamusaka nga na ntongo, nakende mosala, nalesa famille na nga, ngabina sali te famille na ngai ye nalekisanga Benedina Bajaz. Soki bapekisaka bato kolinga yo, moto akolinga yo akokota na boloko. Quelque soit Nzambe abimisi 11e commandement, moto akolinga yo akokota na lifelo. Nandimi nakota lifelo mpo nalingaka yo, chéri na ngai ya motema. Bébé, bébé, je vais t'aimer. Nalela na monoko nini bolimelanga me batanaki komongo makongengi makwide nyonso mante Gauthier Bele, nasimba ta kosimba lewa, nayemba ta koyemba nzembo moko, bébé nalingaka nanga Lumumba ya kotelema, Lumumba ya kovandela, ba chéri balingaka kaka Lumumba ya kolalela, Lumumba ya kotelema. Lumumba pesa Kongo indépendance, Kongo esalela ye mondima. Chéri, pesanga indépendance na bolingo na ngai, yango nalingaka yo yoyoyoyoyoyoyo yoyoyo Lumumba. Yoka seke, yoka seke na ba chanteur tour na minute oyo, vocal ekangi tous les vocals, ba musicien tout seke chante. Seke. Seke. Oki seke. Afrique nyonso mate, Afrique nyonso mate, kotebele na nsima ya kosimba oteki yedi ayemba ta koyemba nzembo moko kiyedi alingaka kaka Lumumba ya kotelema, ya kovandela, Afrika yebalingaka. Ya kotelema Lumumba, applaudissez pour vous-même, esala mwa bien, mwa maboko esala bien. En tout cas, vraiment merci beaucoup. Nzembo kitoko, Lumumba. Inspiration wana eutaki wapi? Bakomaki to oyibaki to ndenge nini? Bon, eza vraiment mingi inspiration na nga vraiment oyo Nzambe apesaki ngai, po bamisi ebele bayebi okoma nzembo te, mais nga soki na don wana, nayebi oranger chanson, nayebi okoma. Donc eza vraiment inspiration oyo Nzambe apesaki ngai. Donc nga mo ndenge nakomaki yango, donc nzambologie nde apesaki nga inspiration. Taka nga mo nzambologie. Lumumba atelema na 18e Eric mpona ye mpesi tombola loboko. Yo olobi ke no, chéri na ngai alingaka Lumumba. Tozofete mpe déjà 64e anniversaire na biso ya indépendance. Jazz Solo mortalisé lisusu Lumumba na kati ya ndembo. Ezalaki eloko moko napesaki vraiment mingi conseil na vie de couple, na foyer mo ya héros national comme exemple. Donc lokola Lumumba ndenge apesa Congo indépendance, na amour wana azalaki nango mpona Congo, donc aboyaki kodecevoir mboka na ye. Yango andimaki kose sacrifier, même si vie na ye, mpona mboka. Lumumba akufa mpona mboka oyo, soki baboma ye mpona Congo. Donc voilà, donc amour wana apesaki Congo indépendance. Yango moni na playe mo na ye na kati ya chanson oyo nayebi: Lumumba apesa Congo indépendance, Congo esalela ye monument. Chéri, pesanga indépendance na bolingo na ngai, yango nalingaka yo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 . Lumumba ya kotelema, Lumumba ya kovandela, Lumumba. Nini ya kotelema, nini ya kovandela, Lumumba? Bon, ya kovandela, nalobi ya kovandela parce que souvent toyebi. Merci beaucoup na président Fatshi Béton mpona bainitiative ya malamu oyo asalaka mpona mboka Congo oyo. Biso tu toyebi Lumumba na échangeur, azalaki libanda ya clôture échangeur, mais président Fatshi alongoli ye libanda wana, avandisi ye na kati ya échangeur. Yango naloba ya Yango yo olobi keno ya kovandela Lumumba mpo balongoli libanda ya esika azalaki wana, bakotisi. Bavandisi ye nde na kati sikoyo. Nayebi te so solo mabe. Donc voilà. Roger Bubweno, yozoka mamonga, nazoyoka Cédric Kakunga, ah, c'est drapeau Felo Pro, ozoka mamonga, nazoloba, nazoyoka ya kotelema Lumumba. Ya kotelema, biso tu toyebi Lumumba atelemaka. À part ça, toyebi bien ke basi. Mais nga nakamwaki mpo namoni na 18e rue wana, namoni keno Lumumba aza ya kotelema, loboko esali boye, epesi bana ntango. Oui, azala toujours. Yo na kati ya champ olobi ya kotelema Lumumba, ya kovandela mpe lisusu Lumumba. Meka mpe nano. Seke olandi explication na nga bien te. Nalobi bien ke merci beaucoup na président Fatshi Béton mpona bainitiative ya malamu mpona mboka na ye azosala. Biso tu toyebi Lumumba azalaki libanda. Est ce que yo soki lelo Lumumba na l'échangeur, omona so Lumumba libanda wana? Bakotise na bavandise na kati. Eza mema na koloba ya kokotisa Lumumba, eza mema, eza ndenge moko. Président Fatshi alongoli libanda, avandisi na kati ya échangeur, na clôture wana échangeur. Aboyi azala libanda, donc asécurise monument ya héros national na biso. Donc voilà. Merci beaucoup. Mbuma, olingi oloba nini na kati wana? Eza na chanson moko eza na mbuma. Bientôt la bomona yango so na batv. Donc mingi napesi vraiment conseil na bavie de couple et pardon, na vie privée ya bato. Lelo tokomona bana ebele bakokoma bakuluna, baza banini. Non, chanson wana eza nzembo moko nayembeli yango, nayembi chanson éducative lokola lelo toza na premier ministre na biso, mama Judith Eloka Suminwa. Abwaki mpe na nzembo moko, napesi conseil na vie nde tovivaka. Mwana to mwasi, fo toyekola, totanga, tokende classe. Soki obetaka musique, continue mosala nosalaka musique, kende esala barecherche, kende na école, na baina, tanga classe, mpo loko ozala grand artiste, odéfendre drapeau ya mboka na biso Congo, lokola bave na biso baFally nde baodéfendre, lokola baKoffi Olomide, lokola bakoko na biso batata de Mungesha, Adolphe de Mungesha, lokola baWerrason, donc lokola baFerre Gola, donc lokola baFabregas, donc bango. Donc botanga, napesi conseil na vie ya bato ndenge tovivaka boye: totanga, toyekola misala, olobi osunga biso. Donc wana bi lona mbuma, olobi obuka mbuma. Donc voilà. Sujet mbuma, tozwa yango na baangle ebele ebele. Bato mosusu ezaki no mbuma boye, oyo boye na boye. Tobi déjà kutu motu moko boye ape lokoyo tokeba makambo mbuma oyo tuka. Motu moko alobaki mbuma wana ezalaka na bamakambo ebele ebele. Motu moko awutaki koloba makambo mbuma awa, asukaki na makala. Yo esi na makambo ya mbuma, mbuma wana, c'est quoi? Mbuma yango na expliqué bien. Souvent toyebaka ke avant buka mbuma, kosala kolona ti kolona mbuma, posa osala nini? Soki olona ete obuka ndenge ndeti yo nabia. Soki otangaki te, lelo yango oyambanga, lelo otangaki yango, ozobuka mbuma na yo, ozosala mbulo na yo. Donc voilà, nga mpe mambo na osala lelo mpo nalonaki. Baparent na nga balonaki mpo na nga. Lelo mpe lelo so navandi de mare na biso, mama Mwabi Nyanza, papa na nga Abi Poli, nasaleli bango mo eloko mo boye soki wapi. Donc voilà, mpo balonaki, bakataki fruit na bango bien. Nga Jazz Solo nakoli bien, batangisi ngai chik, nake nayekoli musique, natangi mpe classe na ngai ya mambo na ngai musique dans l'époque. Yango lelo bango kuta mbuma na bango. Voilà, mpe lelo boss Gautier be, le roi d'Angleterre, mambo ozosala mpona biso banzambologie eza bamosusu kutu. Donc oyambanga na sesu badate, baprojet bamonaka nango, azolona mbuma na ye, yango azobuka mbuma na ye. Donc voilà. Cholololololo, ozokalinga nini? Po tobeyaka chololo, soki chololo a mama bomi mboka, chololo wana eza nini? Chololo eza chanson moko napesi exemple ya chololo parce que souvent ezalaka soki parcelle kuna bavoisin na bino baza na feti, lelo nde nasalaki kuna feti ezali motupela omona bakoni ezokota, basoso bazogriller, bazokalinga basoso, bazokalinga biloko. Donc osanti kuna ke kuna bacololo ezolela lokola ndenge bakalingaka na bafeti kua nde. Yokalingi nini na kati? Na chanson na tokeno Pour faire plaisir à toi, Roger Mboubono, pourquoi pas Cédric, l'homme de Dieu, le papa, pasteur Michel, pasteur Roger, son épouse Biamanga Lekwa, Trésor de Lukolo, c'est pour vous. Yoka te boyo tika nango cololo kobosana te opi age ebusani, naza mopanzi balongola na panzi na yo, naza mwasi oyebi ndenge nalingaka yo, boka jamais nakoki kodécevoir yo parce que je t'aime, tu es mon amour parce que. Chitunga, wow, merci l'artiste Jazz Solo pour cette très belle chanson. Et fidèle ami téléspectateur, je vous recommande d'aller sur toutes les plateformes de téléchargement pour savourer à toutes ces mélodies de l'artiste musicien Jazz Solo, l'album Boueta Kumba, déjà sur toutes les plateformes depuis le 20 mai de cette année. Allez vraiment consommer ce projet de l'artiste, vous n'allez jamais dessus. Awa tout ça, donc en pleine répétition ya artiste, donc en coulisses, toyei tokutana na artiste po topesa bino vraiment bakupe bilengi ya makambo yango. Artiste Jazz Solo, tiololo, merveille oyo en tout cas maintenant. Merci, merci beaucoup. Oyo nyonso mpe eza kaka écriture na yo? Ngamo donc nga mingi vraiment naza mokitani ya Franco Makiadi, mokitani ya Koffi Olomide, donc mokitani ya Papa Lutumba, poète, paix en son âme. Donc nga vraiment na musique ya mboka oyo, nazo vision na ngai ezalaka vraiment natiaka pierre yango. Déjà naotia, déjà oyoki déjà mboka mawa Lumumba, donc. Surtout na début ya Tsololo wana, nayoki mpenza babiloko mpenza ya kala, mpenza bapire bakuba mpenza ngai bia. Kobosana te, Gautier, age epusani, naza mopanzi, balongola na panzi na yo. Donc mpo toyebi ke mwasi mipanzi ya basi na soki tozongi na Bible, bacréer, Nzambe acréer mwasi na mopanzi ya mobali, no balongola panzi moko ya mobali ntango adalalaki yango, basalelaki Eve. C'est-à-dire ke Eve azoloba: kobosana te, Gautier, age epusani, naza mopanzi, balongola na panzi na yo, naza mwasi oyebi bien te nalingaka yo, au grand jamais nakoki kodécevoir yo. Egênaka yo te, artiste? Lelo bato bakoma kotelemela rumba, bamisusu balobaki no ekoma miziki ya kala, il faut koya na ekilelo kos'adapter. Ndenge oza na po ya rumba boye, vraiment, est ce que ezosala yo te kena lobilobi mpe kena kotika yango? Bon, je pense même pas que bato bakocritiquer rumba. Un Congolais kocritiquer rumba te, jamais. Po eza identité na biso. Nandimi te ke bato ya bongo bakorésister. Nayebi te barésistaka. Tomona ngo mpo bafrère na ye mpe kaka ya lelo. Aza Congolais. Ozomonaka. Aza Congolais de Brazza. Eza trop. Même ici na Brazzaville. Trop ki. Non, rumba eza kaka rumba. Tous les musiciens ezaka rumba, mais elingi koloba te ke musicien na musicien ezalaka na, comment dirais-je, azalaka na style na ye. Bon, à part style, azalaka na énergie na ye. Donc ememaka peut-être moins énergie, aza énergie, aza capable ya kos'adapter na bastyle tout. Nde singa boye nakoyebi biso tokona badanse ya babebe, naza capable ya koyemba mpe baafro, donc naza mpe capable ya koyemba mpe tout bamusique tout, même si jazz na oyemba. Mais rumba eza musique ya mboka na biso Congo. Yamoni melanga kosala effort ya kos'adapter, ya kopesa image nanga makasi na rumba, parce que eza musique ya mboka na biso Congo, eza poumon na biso, donc motema na biso. Donc bastyle wana to baartiste, artiste oyo aza fort alakisaka kaka capacité ya kos'adapter style ya baninga azwi, ayembi yango. La mpe eza important. Ndesinga boye naza mpe capable oyemba bastyle ya baRoberto Gims. Elingi koloba te soki naoyemba yango natiki rumba. Voilà, rumba eza poumon, eza motema na biso bacongolais. Jamais kosila, jamais moto akocritiquer yango. Yango bacritiquaka yango te. Rumba eza poumon donc ya biso bacongolais, donc toza obligé ya kovaloriser yango, ya koteka yango. Ya koteka yango partout. Donc eza faut tovaloriser yango. Elingi mpe koloba mpe te ke tozala nango mpe kaka, tozala nango kaka, non. Po un artiste faut kobima mpe libanda, koyiba mpe bamayele ya mosusu. Po tomona mpe ntango Davido abeti mpe eloko, abeti mpe mwa partition mo mpe ya rumba. Tomona mpe ntango moko, souvent namonaki artiste moko américain boye abeta mpe eloko moko ya franco ya kala. Souvent namona mpe artiste moko abeti eloko moko ya Fally Ipupa ya rumba. Donc c'est-à-dire ke eza mpe biso mpe toza mpe capable ya koyiba mpe bamayele na bango. Nayebi mayele na bango, nayembi mpe, mais togardaka toujours identité na biso ezala. Merci beaucoup. Nous allons écouter cette chanson. Ok. Danse. Pour faire plaisir à tous les téléspectateurs qui sont venus nous suivre à ce moment, Danse va bébé. Libanaise. Pesa, pesa. Oh, basongisonge, botikali na soni, epanza. Mabala tololi bino basongisonge, botikali na soni epanza mabala tololi. Quand on a commencé notre relation, il n'y avait pas de témoin. Ata tobebani, moto akota te mpo kobongisa labi. Oyebi te ndenge nayembelaka ye, ndenge nabinelaka ye, ndenge nasepelisaka ye. Kotiendele na ngai yayayaya mama mama ye etali bayo te. Tika elongo ekipe makambo na yo te. Elongo sokisoki kanga ye moyibi kwa kote, kanga ye moyibi kwa kote, ebele mokata ye, landa ye moyibi kwa lewananga te, mokata ye mama toke. Babebe babinaka wapi? Na loketo. Ale toke, dansa babebe, babebe, babebe mama, dansa babebe, babebe, babebe oh, dansa babebe, babebe, babebe libanaise. Pesa ye, pesa ye, pesa ye elengi libanaise. Pesa ye, pesa ye oh mama, babinaka makasi libanaise eh. Pesa ye, pesa ye, pesa ye, pesa ye, pesa ye, pesa ye, pesa ye. Yo, so, danse ma bébé, ma bébé, ma bébé mama, danse ma bébé, ma bébé, ma bébé oh, danse ma bébé, ma bébé, ma bébé. Yo, oza parce que kobre yo na pose, otiebele, ewana ndenge, mama, okomela beba, okomela beba, akomela beba, akomela beba. Merci beaucoup. Là, c'était Danse ma bébé qui a fait plaisir à tous les téléspectateurs qui sont en train de nous suivre de partout. Vous êtes au Congo, Brazzaville, ici à Kinshasa, +243, code de l'excellence, managé, coaché par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je vous recommande, fidèles amis téléspectateurs, d'aller vous abonner sur toutes les plateformes de l'artiste musicien Jazz Solo pour savourer cette très belle inspiration de l'artiste musicien Jazz Solo. Un artiste tozoshiti déjà baprogramme makambo eza ndenge nini? Bato balingi bamona artiste Jazz Solo, bakomona ye comment? Bon, mingimingi vraiment nazopasser message na bato balingaka la bonne musique. Toza awa chez Yannick Tambwe, donc siège na biso ya répétition. Tokutanaka awa chaque vendredi, tokutanaka awa, répétition spéciale, répétition oyo vraiment bavrai chéri, bato lokola baorfi Kayembe bayaka baesika oyo, baligateur Héritier Kiyedi bayaka esika oyo, bavie na ngai Fils Move, pharmacie centrale, motema pembe ya bana Bumbu, esika oyo, donc esika oyo président Landri Bisidi azalaka, po esika oyo nani, bavie na biso lokola bato lokola ba honorable Edi Yeli, motema pembe ya bana Funa, esika oyo azalaka. Donc tokutanaka awa chaque vendredi chez biso, esika boyoka la bonne musique, donc esika boyoka banzembo tu, mpo nga nayembaka banzembo tu, mais kaka sauf ke banzembo oyo mpena na oreille nanga ekotaka te, wana nde nayembaka te. Mais soki oyo mpena na oreille nanga ekotaka, nayembaka na ngai. Esika boyoka bambuma, boyoka bamboka mawa, esika boyoka balumumba, chanson du moment, donc ebale ebale nde tokobetango na suka. Donc mingi nazobengisa bato balinga la bonne musique, bocontinue kos'abonner na chaîne na ngai YouTube Jai Solo Lumumba, Jai Solo TV. La bomona ngai, bocontinue kos'abonner. Mais nazobengisa bino, chaque vendredi tokutanaka awa chez biso awa, esika chez Yannick Tambo, esika oyo tokoyoka la bonne musique. À part ça, naza na projet ya concert, événement moko na nini oyambanga lisusu mpona kofixe date. Donc bozala déjà prêt, naza na concert mwa monene na obeta mpona sortie officielle album nanga Botakumba, mpona célébration ya Lumumba. Donc voilà. Adresse ya endroit bato bakolinga baya vendredi to mosusu koparticiper na concert? Donc production. Toza awa na chez biso, avenue Ngiringiri sur Shaba, na coin ya Shaba. Donc so avenue Ngiringiri na sur Shaba, espace chez biso, esika toza awa chez biso epai ya Litango. Donc motu to akozala besoin la bonne musique, toya awa chaque vendredi tosavourer la bonne musique. Donc voilà. L'artiste se produit ici chaque. Et nabosani napesa numéro de contact ya bureau na ngai, Kenny Wester, +243 82 90 33 234, +243 82 90 33 234. Là vraiment, soki obengi, ozwa Kenny West. So ozwi déjà Kenny West, ozwi ngai. Donc voilà. Oui, fidèles amis téléspectateurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission Crescendo, une émission de variété musicale. Retenez bien le programme de l'artiste musicien Jazz Solo se produit ici à l'espace chez Biso sur l'avenue Kimwenza. Non, avenue Ngiringir Shaba. Ngiringir Shaba. Ah, venez là, vous allez retrouver l'artiste Jazz Solo en exclusivité. Fidèle ami téléspectateur, un grand merci à mon boss Charles Mbotambutu Luanga. Merci à toi Cédric Pelo qui était à la réalisation de cette émission. Merci également à Deo Makila, je pense à toi, à Christian Tsindi Seke Seke. Merci une fois encore de plus à tous les amis qui étaient là au four au moulin. Merci à vous, merci à Cédric Kunga Albi. Et quant à moi, Platini Sadissa, je vous retrouve le samedi prochain à partir de 14h et retrouver la rediff de cette émission le mercredi à partir de 13h. D'ici là, portez-vous bien et restez branchés, scotchés sur le programme de Paul Nord Télévision. Je vous laisse à travers cette mélodie. Bye bye.